Merci Omega Bazola, la grâce ou la précipitation. On est déjà avec l'homme de Dieu sur nos plateaux. Comment on a un Moïse Kouzanga, évangéliste homme de Dieu. Talasko ene, ou talamala malam mbote. Moussa Nzambe. Bonjour, que Dieu vous bénisse. Aussi occasion ya kolanda biso na kata plateau oyo eza azarte meza nangolu nzambe nde apesi biso pema. Kolala kolamukeza makasi na biso te nazongisi bonjour. Voilà, au moni hein, yomo omona déjà. Yozo kanzalo rola yondo lekiba tuna kosela nzala. Yozo kanzalo rola yonde yo beso bine yo kama mboko bima la grâce ou la précipitation to yeba peni musa nzamba bombe biso lelo. Évangéliste Moïse Kouzanga rapidement nanya comme ça ko évangéliste. Tous en nom bat. Bon, merci pour la question. Oh, tu nous as question moko simple. Oui. Pour la cause grade ya évangéliste ezate okende pasteur ape sayo mais eza lo lenge nzamba ponio e bongi nzamba pona yo obenga makia oza l'évangéliste ngape lo lenge nzamba benga nga inde ayebaki na ko placer nga na place oya kozala évangéliste lo lenge tozo ka évangéliste basé be lo lenge mo pe ngape nzamba benga kingai habite bongi to sale na kacha Congo parce que pas ces amis pendant na kacha Congo. Ah oui, beaucoup d'appelés, mais un peu de lui. Donc, tout le monde va pasteur, mais il va bien gagner, mais il va pour l'amitié. Mais le lot, Jésus-Christ, ce qu'on nomme un grade où il y a évangéliste. Et ça, ben, c'est sengo pour la vie, pour la liberté, pour la bande de connaissances, sur la biso. Grade, il y a évangéliste pour nos joueurs. Et bon, il te caractère, il y a pas de non. Et bon, il y a pas côté, mais bon, il y a pour na yo. Ton zamba pour nous, il y a un peu de grade. Il y a un peu de matissa yo. Alors, évangéliste Moïse, vous en âge nini? Âge nangai nazana 12 ans. Vous en 12 ans. Aïe, Yesu. Mais oh Yesu. Mais oh Yesu. Déjà pour te soir yambi Yesu 12 ans. Vous allez évangéliste en église nini? Nas évangéliste en église na église Source de Bethesda. Source de Bethesda wapi? Ezali na commune ya Mongafula. Na quartier Mbete qui est sur kiti na parking ok tout droit na avenue Mineur numéro 23 tout le monde que église Source de Bethesda akola kisayo yom to kamba que église to mso kamba te ngati yote moi je suis simple serviteur alors homme de Dieu sujet na biso alelo ezali la grâce ou la précipitation ngolu toko welela ya ono moniza ya umona eza ngolu toko welela ngapona munyo na mbio eza pena solo ngolu tozo welelo tozo lingo welela panye na batu non te eza ngolu nganzamba seninga ngolu ya koyeba ina age oyo ebele bayeba nzambe bakomi deja bampaka bazomi tuna soki na yebaka ebonga kina yeba nzambe uta bolenge na ngai lokola David ayeba kinzambe yango ngapeza ngolu nzamba salinga. Alors, ce qui pour na yoko définir ngolu ezani la grâce ezani. Pour ngai la grâce ezali comme gloire on zamba tekat na yo. Pendant que to ba nzamba salio grâce. Grâce wana ozo bimsa mo grâce. Eza eloko oya motuya na kata via bato. Donc la grâce yango elandaka moto nyoso te. Pour nzamba salo ngolu akotala te bisika yo bimeli comme nzamba sayaki David ngolu David azalaki mutu moko rejeté na kata libota donc ngolu eza lokola yo mutu zana tina te mutu baza ko négliger mais nzamba koko sala ngolu c'est ça qu'on appelle la grâce na okimalili na nzoto. Alors évangéliste Moïse na âge nini mutu ko banda ko sela nzambe bon équipara âge te soki de nzamba bengo za ministère kati na yo e bongo encadrer yo tomba ko encadrer ba pesi formation na oyo zanango na onzamba tie kati na yo tongo ko sanga ne sika moko yangane zo pesa ke bato be ba koma ko salela nzambe donc équiper nango acheter quand toi yo no ya mayesu kati na yo soki muto zana nzambe kati na ye yende muto bonga salela nzambe okoyoko zala na nzambe kati na yo mais soki ozali na ozana Yesu Masia te kati na yo. Et c'est le côté. Alors, homme de Dieu, est-ce que ça permet de nous en hôtel dans les boursois battus dans l'église? Papa, maman, pena. Oui, la tellement. Yo, Zamba solo bana yo, maman, oh yo, oh le pena maman, mon bon dans l'église. Na ya penza pembeni bana kuganga. Kuganga parce que tout le monde a peu pasteur minga. Maman,
yo nzamba zo ba dogi yo bana mama mukolo yo to papa mukolo est au salon tina au salon te mais si comme ça ndenge ni tango te ya surtout soki nzamba zo loba bon pendant que tant to mataka na cher balobaka ezara lisubi sauté même soko tangi na makoma apôtre Paul azobani ce n'est pas moi qui parle mais c'est Christ qui parle à moi tant yozo matala cher yeba ke kozali sute yo muto koloba mais en la réincarnation mon connexion mon ko sala na molimo bien aimé e kozande mo nzambe ne muto kokota aloba kati na yo e kozate yo muto koloba mais ezas ko molimo na nzambe ndako mikoloba kati na yo yo mutozola na ngai tikanga na yebiso tant munyo so mataka na cher ezaka lisusu yete tant munyo so mataka na cher côté ya ko modéré soke zaye mutozolo basaka zo sela nzambe na bonjoto mais soke zayete pena mutozolo bakati na yebe sika na nzamba zali. Alors homme de Dieu nini skoyo obombeli ba téléspectateurs sur WMSA télévision lelo beta biloko. Merci. Voilà. Pour la question, et le retour bon ici, le long na bon son te menza mais le bon sang. Donc to lo bana te moko le cri d'un coq, ko ganga ya soso. Le peuple congolais za ko ganga pona mabe koti na kata mboka na biso. Peuple congolais za ko ganga pona guerre bitumba o ezo kota tango nyuso na kata est. Tika na biso muto zolanda ngai. Pona peuple congolais pona batu msuba zo courage ya kokota na kata mboka na biso parce que biso ba congolais to bosa ni nzambe. Parce que biso ba congolais to zo tambola lisu na kolanda nzambe te. Biso ba congolais to zo banga lisu nzambe te. To zi to pesi Yesu mu Congo. Pendant que ba israélite ba bwa kisaki nzambe ba landela ki banzambe na bango ya bale bazwa ki li futi mokote et même la ki bango de malheur sur malheur mais ngwana Samuel azobisa bango pona bozonge na nzambe pona nzamba zonga na mitema na bino e bango balongola banzambe ya bale kati na bino lelo biso peuple congolais pour que Jésus Christ azonga na kati mboka o azonga na ba vie na biso to longola nyonso ya mabeto zaki ko sala to pesa Yesu mutema e komitango nation e bandako yoka moko na moko e komitango otambola partout pendant qu'on prêcher la bonne nouvelle pendant que Jésus le bana ba disciples aller partout dans le monde pour prêcher la bonne nouvelle et comme petango biso pe le tolanda Jésus Christ de Nazareth tolanda nzele ensemble tolanda e po te yenda za musuni na biso po te yenda banda ko tambusa biso soki penza to chozi mitema na biso to pese pa na nzambe nzambe ne mutoko yeba na kotambusa mboka o lelo soki makambo zo marché te parce que to zinga mina lipata ya mwindu basana nzambo bazosela nzambe na bosolo baza mukie elanga na eza munene kasi tozomona basale ebele batiki nzambe balandi na bango banzela mosusu bake na bisengo mosusu olate ya mwana nzambe liloba yako mikoloba masapo olate ya mwana nzambe bongo yako mikolobela voyage lipambo lisoko la ndena église ebele repentance eza lisusu te bango bakomika to yamba mabala to yamba ba voyage ok babosani eloko babosani eloko moko babosani repentance babosani lolenge ni mwana nzambe bonga tubela babosani lolenge ni mwana nzambe bongi ase confier pa na nzambe e comme ka lipamboli ak bazo bamiso mutu jamais ko pambolama soki azana Yesu te kati est-ce que yo peta la kati na yo zana Yesu yo mutu zolanda ngai est-ce que Yesu masi aza kati na yo est-ce que tikeli nzambe motema koza lokola ba israélite te bango bazaki soki bazongeli nzambe e moko mona batiki nzambe bakena banzambe ya bale lelo pezo sala mona kati ya Congo lelo monguna zana droite ya kota na kati ya Congo mais soki akomi kokota ya koya yiba richesse na biso mema yango parce que biso totambola na kobanga nzambe te nzamba pesi RDC mo Congo nzamba tiki biso to ni okoma pourquoi tolingi kozongela yete eza tango akolala te mais komi tango congolaise otelema pona kobondela pona mboka na yo otelema pona ko prier pona Congo yo muto zolanda ngai na kati banda kubisika nyoso bozali e komi tango telema pona ko sambela pona Congo soki tengina mokana na Néhémie pendant que bayaki ko pesa sango ke mboka na bango israélite ko na bango zia ko beba ba mir na bango bazu ba buki to kotanga yango ça des passages to tanga non na Juge chapitre 6 verset 1er totangi mais tabilo comme sali. Les enfants d'Israël firont ce qui déplaît à l'Éternel. Et l'Éternel les livrant entre les mains des mendiants pendant 7 ans.
balobi bana Israël pendant que babosana kizambe pendant que bapesa kizambe mokongo bakende kosala banzambe mususu zambe alivra ki bango na kata maboko ya bamandia pendant 7 ans yango to mona na kata Congo est-ce que to mona ngoti to mona nani o Rwanda soka zuma kasha kokota basora bako bunde tumbate koto bakon kotina ba TikTok to kolonga oh Congo za makasi non Congo za makasi bien sûr mais to zonga na nzambe chef de l'état et comme tango o lukelonga nzambe yo mutozola nanga tozali suna tango te ya kotinda ba video pona Congo mais comme tango ne to la tolo na seto sambela pona mboka o to sambela pona mboka nation oyo yo mutoko okopambola yango pe yo ka mutoko bongisa yango soki to tangi na mokana na Des Rois chapitre 2 verset 19 pendant que batu ya Jéricho ba moni Élisée ba komi ko ba prophète Élisée ta moka na Moussa Nzambe ba demona libende ba le cri d'un coq batu ba retenir non ni na le cri d'un coq au boum memela président batu ba retenir kolile soso lorsque soso azoli le singeni mutunya soto alamuka et comme itango Nzambe aloba pona Congo po ete biso pepe congolais to lamuka to so makasi po ete to longa pendant que batu bakoti pona kobundisa mboka na biso singeli ka Nzambe aloba malobo tozozela to yo keza maloba ya président de la république te parce que président de la république aza mutu lokola ngana yo po le bendele ya ekolo na biso eteleme singeli Nzambe aloba esengeli bana na Nzambe to peuple congolais to moto azula na ndako esengeli retenir kolela ya soso kolela soso to zolo beleza te soso alela lisona tango ezane Nzambe ndaloba pona bapina biso esengeli Nzambe ndaloba pona peuple congolais to zonyo kama na kati ya Congo peuple congolais to zonyo kama souffrance bakoto mususu ko ki bato aza ko déclarer ma ezate kurezate à cause masumu eleki mingi. Lorsque masumu eleki e kabolaka moto na Nzambe lorsque masumu eleki sala ka barrière entre moto na Nzambe esengeli siko lelo Nzamba telema aloba liloba mo pona mboka Congo esengeli lelo Nzamba telema alamuka abeta aganga crime ko pote biso peuple congolais to bana kulamuka lorsque soso lele esengeli moto akulamuka kene musala ke musala moto akulamuka ko sala musala esengela sala musala pote ko tali sete soso lele tongo de jetani siko évangile bet non Nzamba lobité to sengeli to no luke po loba na zo comprendre esengeli to luka Nzambe po loba lorsque tu sangani biso non surtout na idemo to zo luka Nzamba komi monisama pote beza ko bazo milicien au miliportant beza ko ba il est le même hier aujourd'hui éternellement lorsque zaki ko loba na batan ya ba Abraham ya Moïse ça peut capable ko loba na tana biso po eta bongwanité évangéliste Moïse dans la que malam moto ko loba que non tozo sambela nde mabe tozo luka Nzambe nde mabe sur nous à l'évangéliste parce que ma je commis pas batunios parce que le métro téléphone les a saturé même bazo kabayo kamala malam ce que sengel to sambela ndenge nini pour na mboka na biso zonga pour mboka na biso et banda ko bénéficier na richesse ba sakati na biso. Merci pour la parole. Nous avons bapesi biso trois choses à tirer la biso babi l'unité dans l'esprit, amour fraternel, l'union fait la force. Ce qui to sangisi idemo na molimo to sangisi inde moko na bonzoto pe spirituellement le lenga to koyeba na kolonga bitumba o kola zo ba biso na Matthieu ta lenga ya kobonde la tata na biso elikolo ala kisa ki biso lo somelo to ko eza souta ya kobonde à notre père qui est aux cieux mais comme tango to lata makasi na kobonde la mais comme tango to zwa makasi to bana ko prier le lenga sengeli tela diable ndenga telemisi tela diable aza konguluma lokola nkosi et comme tango to lata makasi évangéliste aloba ko malamu ke e bongi ba Kristo to za la makasi bon ba Kristo to lata kondima e bon pe biso pe ba chrétien to luka Nzambe na bosolo to luka Nzambe na bosolo ko luka Nzambe na bosolo musena Nzambe mais quand même nini yozo reprocher na ba vieux prophète bon makamna za ko reprocher pona ba vieux prophète ba o ba banda ministère liboso na biso ba luba continuer kana ko luka Nzambe na bosolo po ete Kongo na biso ebonga Gona biso bonga wana yo pesi bango conseil Moussa Nzambe na zongi pa évangéliste Obed ni yozo reprocher ni ya mabe o yo sala remarque pas ya basa Nzambe o ya ba vieux prophète basa Nzambe belé basangisi Nzambe na kisi
Bible eza ko na mokana na matini ne peut servir de maître à la fois. Motomo ko ko sela banzambe mibalete. Lorsque zo sali la nzambe ko sangisa nzambe na bichebechebe to ko sangisa nzambe na banzamba bapayate. Eloko eza na kati ya basakoli na biso ya mineno tozomona bakotisi nzambe na banzela molili. Or que moto azo sali la nzambe akoyi susu kolanda lisusu moto mokili te. Moto azo sali la nzambe akoza susu moumbu ya moto te. Conseil nazo pesi pa ba prophète ou ba banda liboso na biso. Soko zo sala nzambe na bosolo continue o sala nzambe na bosolo nzamba ko futa biso. Li futa nzambe ile ki même si li futa bata mokili. Lorsque tozo tambo na crainte nzambe, lorsque tozo tambo na kobanga nzambe nzamba o sala na biso ba espoir aminene. Alors évangéliste Moïse obi ke na mboka na biso to kotisi ba die de bal nyoso tout est-ce que uzana moi isakoli o moni pendant que non to zomba me alobi ke ko to zana banzamo ba kotisa ki die de bal to za ko lobela lelo ezali makambo mabe to zo sala ba Christ soko landi penza bien ligne penza nzamba ta ki pona biso pona ko ngoza le souci yangote soko tel malamba Christ ba changer nzela nzamba rezo banatie liboso na bino banzela mibale le mal et le bien. Quand vous menez les choisir le lenge Congo eza ko kende zo kende suna bien te mais comment okena mabe. Pourquoi? Parce que ba rejeter liloba na nzambe. Soko jina mokana na Jean chapitre 1 bien zo bani la parole Dieu et la parole était Dieu. Depuis au commencement la parole était là. Mais le liloba na nzambe na kata Congo eza lisusu te. Le liloba na nzambe to négliger yango, to bwakisi yango bien aimé. Et bon biso to zonga nzambe, to zonga lenge ya kola na liloba na nzambe. Jean mokana na Jean chapitre 1er verset 9. Jean 1er verset 9 la Jésus-Christ est la lumière du monde. Cette lumière était la véritable lumière qui venant dans le monde pour éclairer tous les hommes et les femmes. Bisonde bato bonto luka lumière ensemble. Jamais lumière ne koya ko luka biso. Mais comme il tient auto la tamakas pour les nzambe yaki na mokili pour na kongengisa moto nyonso pour na kongengisa RDC mais le RDC limpolo nzamba cheke zawapi le RDC lumière nzamba cheke zawapi tala molili ndenge koti tala molili ndenge ju place owa komona mwana moko ya mutazo mela déjà chimbo pourquoi makamba c'est que ce temps de la fin ngo yango to keba na beglise to za kotena kokota to tambola na kobanga nzambe mosali na nzambe yo muto teaka yo muto oza prophète yo muto zolandanga pasteur apôtre lelo basenzo melo bakomo lingaka ba titre minel babenga babenga révérend babenga apôtre babenga évangéliste siliki moi je suis un apôtre bakomo lingaka ba grade moko elikolo ok za grade nzambe mutapesaka grade nzambe mutatiaka atoke na kati ya nani ona ya kati ya ba policier grade ba yemo amita grade te me bongi ba pesa yemo ami pesa fonction te me bongi ba pesa siko pourquoi biso bas to luka fonction na makasi na nzamba pesa grade ya révérend mais bazo bengo déjà révérend na nzamba bengi te na mosana ye o comme ko keno ko sa makamlo lengi olini na nzamba kuta bengi apôtre te yo comme na ko mi benga ba bishop ba apôtre ba révérend o ngande boy o ngande sukisa. On a traité ba maladie incurable. Maladie incurable to tete la ngona ba motote. Mais ane mo limo na nzambe mutapacha ma yele kati na yo bele bele sinye. Yo mutozola na ngatika na ebiso. To ko mona ba dermatologue ba bime bele ba docteur ya lolenge na lolenge na zo traité boye na zo pesa bo ceci cela. OK ba zo bosana muta traiter kaneza nzambe. Muta silisa kama malade zane nzambe. Oko zono malade na bonsoto oui okokeno ko zaba soin ba ko traiter mais ce comme limo na weza na malade okobikisa yango le lengeni okobikisa yango lo lengeni bozoki basela nzambo mibale le bazoloba talage na bango yo mosena nzambo ozomona lokola yo nde ozaka na nzamba na poche na yo yozomona lokola yo nde olobaka malamu koleka bato yozomona lokola yo nde oteyaka koleka bato tala maloba ezobimawa teya biso vérité papa Mikobi bozo yemba mingi bozo teya muki ozo yemba mingi yo pasteur ozo yemba mingi matin sur le camp yo ablo bima le cri d'un coq kuganga ya soso yo ozo yemba mbe mingi to depuis to yaki église to yembi mingi to koi mingi teya biso OK teya biso to oko yembe bele ba adorateur ba adoraki ba nani msodo yo yembi susu o yembi o teya biso muke na prophétie bele
Ba tu signalinga da to comme na suka na beta ça mo fa na beta ce soir. Na basa nzambe to zonga na ligne mabo ki basa nzambe ba tukoloba ah. Avant de beto comme na suka nini population congolaise ba ko retenir lelo na ko le cannabino. Otali caméra. Et la population congolaise qui retenir tout est bakana koluka nzambe to tamba na crainte nzambe. Bibelobi kotamba na kubanga nzambe za ibandeli ya kozwa maele. Pendant que tozo tamba na crainte nzambe nzamba ko bana ko épargner biso na makama moko. Nzamba ko bana kulungula ba accident moko liboso na biso a cause ko tamba na crainte nzambe. A cause Abraham atambola kina koto sanzambe nzamba talaki age nete ba kina ko pese Isaac ya vina ye. Pour le long nzamba pesa biso tozo luka na kata mboka na biso Kongo senge to tamba na koto sanzambe. Totika ba maître mi balo tozo ke komi kotisa totika kolanda biloko tozo landa to landa nzela na nzambe. Bibeza ko wana mokanda na Jean. Si vous demeurez en moi, mais que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voulez. Ce qui te roumel na kata yesu pe liloba na nzambe roumeli kati na biso to senga nyonso to sala ngo pose ko pesa mela biso. Lelo na ngai bisa peuple congolais to roumela na kata yesu afin que pendant que to kobuka mabolongo pona luka nzambe nzamba ko ba na ko pesa biso solution na mboka na biso Congo. Ba Israélites pendant que ba comprendre que za na moto moko abikisaka eza na moto moko aza plus que banzamba biki ko eba kina kozongela nzambe baba kina kopema mabisika ya kimia beba kina komela mielo nzamba réserva ki pona bango le peuple congolais soto tambo na kubanga nzambe nzamba ko bana kobomba biso na se ya ombre na ya bonzambe nzamba ko bana kobatela biso pa ko bana ko protéger biso pendant que monguni azonguluma lokola kosi na kata Congo pendant que monguni azotambola lokola lion pona ko dévorer biso peuple congolais te soki tozo tambola na crête nzambe. Bible ça comme on a na Psaume 91. Celui qui demeure s'il a pris du temps repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ce qui te roumeli na kata yesu to ko battre la manase à ombre na nzambe peuple congolais na lingito simba nzambe. Na lingito toucher nzambe na mokola lelo pendant que tozo simba nzambe nzamba ko bana ko changer situation ya Congo. Jacob atali kombo na zana ngweza kombo lokuta Jacob ezaki kombo moko ezalaki ya mensonge. Jacob alobina kanga mana nzambe na bundi nzambe tikina ko pambola nga. Nzambe baki na ko pambola Jacob na bozuite. Nzambe baki na ko pambola Jacob na mituka te nzambe pambola ki Jacob na kombo achanjaki apesa ki kombo Israël. Le peuple congolais soki to kanga mina nzambe ko bana ko pambola biso ako changer situation ya Congo. Bible ça ko ba o ça passe pas batamokili pa na nzambe za possible. C'est possible. Jacob akangama kinzambe penza machana ko monaye. Mso mona pe kombo ya Congo. Point d'interrogation. Musa na nzambe tokomi na suka ni yoko koloba na balandi biso pe opesi adresse complet pour na batu nyonso bazana posa baya bayoka o malamu. Bon, maloba suka oto koloba zali pona mboka Congo ezali susute tokende na ba stade to bonde la président de la République ezali susute tant tokende na ba mangenge tokende na ba luzizila na badara non mais comme itango kaka bisiko zali la tolo na se vanda na mabele bonde la so boko ko permettre na terre mokana na Néhémie chapitre 1 verset rapidement na nomba musa na nzambe Néhémie chapitre 1 verset 4 yoka Néhémie zo banini. Lorsque j'ai entendu ces choses, je m'assis, je pleurais et je fis plusieurs jours dans la désolation. Pendant que Néhémie disait que mboka ya Israël, peuple Israël ba mandia ba koti ba ndiko bebisa. Néhémie asala ki makambo ebele na kata Israël mais akama ki lolenge ni ba ko bebisa avanda ki asala ki jour ebele na kata désolation. Biso pe bonto vanda pona Congo. To lela pona Congo. Po tenzamba yo ka losambo na biso. To lela pona mboka o parce que mo Christ zali muinda we me wapi muinda ngo. Et comme mo Christ zali mo lili. Et comme mo Christ zali ndumba. Okoloka ba pasteur bazotuna tozoli ke église pasteur bo pasteur andumba pasteur na sawe non et comme tango biso ba chrétien to lukanzame na bosolo ata pasteur wana zana kisko juger ete tika nzamende ako juger adresse complet église tozali na commune ya Mbonga Fula na quartier Mbeteke arrêt
parking avenue Mineur numéro 23 soko tuni mwana nyonso ya mukiata tuni muto komona na solo que succès Bethesda bakola kisayo tika nkolo apambola biso nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre tranche matinale. J'aimerais faire une dédicace à une demoiselle, la femme qui est contre la flatterie. Elle s'appelle Naomi la guerrière, la présidente de l'Asbel Kakabiso. Déjà organisé action sur terrain. C'est samedi déjà 9 na Kambak. Vous allez Asbel Kakabiso de la part de la présidente Naomi la guerrière, une femme qui est contre la flatterie. C'était bien moi, votre humble serviteur Djourou John, accompagné de nos serviteurs de Dieu. Il y avait l'évangéliste Moïse, il y avait aussi l'évangéliste Obed Bazakiwana pour nous partager. On a parlé sur le cri d'un coq. Le cri d'un coq, vraiment merci à vous. J'espère que vous êtes là. Nalingi na umela seko nasena makolo na yo kolo eloko mokote papa ekabola ngai na yo nazali lokola ebwele Katia molile